Bonjour, bonsoir Valentia, Rosie Muchopi, partout dans le monde de Bapignos Molinga, Rosie, Nazo Peto Labino, vraiment dans ma foute en ville, Nangola. Quand l'idéologie, quand il y a Sabino, vous s'abonner, vous avez la émission, vous avez vraiment, vous partagez l'image, vous s'abonner, ça là vraiment bien ma case. Bande Kolangai, Kola Mkamakambo, vous avez les réseaux sociaux. Era ngunga na lobaka, soki likambo ezali, lukande kona wabo solula. Makamba ba parquet ezaka bien te. Na minute oyo tendresse di binga. Tata mwasi bisalu, tata mwasi abasila. Auti kokangisa Miss Lolo. Na minute tolo babongo Miss Lolo asengi abandon. Miss Lolo asengi pardon. Bande konanga mikole comme kana système olobi kombo na mabeto suki no na parquet. Tolongwe na parquet ya YouTube, toye na parquet ya bon moto. Au pédake OPJ magistrat au maître avocat de makamde ko sans ambongo deva bango avant de continuer l'histoire na biso parce que le na epeko sabo la PD oazo finga belfi PD ya PD tantine PD ya ozo kiti no vanda tantine PD ya ozo kiti no vanda po yonga na ende po na yo na baki muto nyoso ko simba ba artiste comédien na azana po na ko charger na bango keba buzobe comme okoma tola na une vidéo ya Miss Lolo oyo asengi tendresse di binga pardon comme on a devant l'état l'air tozo le kara na ba YouTube to yebaka nini tozo loba tola nde bon tozonga. Salut à tout le monde, les abonnés de Où allons-nous, TV et tendresse di binga. C'est moi votre sœur Miss Lolo. Je viens m'excuser pour tout ce que j'avais dit pour tendresse di binga. Elle est ma soeur, je suis de même tribu qu'elle. Donc, comme dit, pour être grand, il faut aussi être à côté d'une grande personne. Je voulais juste devenir grande comme elle. Donc, je présente mes excuses parce que je lui avais dérangé moralement et puis physiquement pour tout ce que j'avais dit. Merci beaucoup. Vraiment, bande konanga bino mo boyiti kolanda. Ndenge Miss Lola Betty français liposo ya ba OPJ. Bomoni Miss Lola Betty français devant ceux qui va mettre avocat kuna na parquet ya kalamu kuna. Bande konanga tozala ka famille, towelelaka nini? Towelelaka nini? Soki comme na niveau tendresse akangisa Miss Lolo pose trop c'est trop. Nga na uti ko solana tendresse di binga. Na isi tendresse ngal binde ko nangai. Okangisi Miss Lolo pona nini? Asali o nini mwana mama na mama oyoyo. Di binga na soko sa te ko tendresse aloba la vérité. Alobi nanga afingi nga trop muchopi. Miss Lolo afingi nga trop na loba mingi te zana tindelo ba lien. Mwana batatindeli nga ba lien oyo ate ko sala ba émission. Niveau à fingiye ngamo natali ngalobi vous avez un problème nini tellement pe na zaki pe na répétition na répétition na bine ke moi maman na répétition na obenga auto solula après na ko mona tellement na za abonné pe tendresse na moni mbala moko ndenge message ya YouTube ndenge ila rabiso nde to s'abona na cliquer na tela boye Miss Lolo ngana sepeli ngabi vraiment merci vraiment Miss Lolo ndenga sengi tendresse pardon parce que pardon c'est une puissance qui libère ato kitio mati ya pardon ezalaka ka bien pardon sungaka au moins ndenga Miss Lola sengi tendresse pardon tendresse ana droit que pour retirer plainte parce que ndeko sengi pardon o so senga ina munoko Miss Lola nga wangana yango moni tendresse basali vidéo asengi pardon selon na vidéo pour mokilimo même onaki ofinga kinga nakangisa kiyo tala lelo senga pardon moya finga lisusu ezate yango moni na ipsi tendresse tindelanga ba vidéo wana nda tindelinga ba vidéo na tali penza nde na binga pe na chango na chaîne awawa batu oba oluka batia poto entre tendresse na Miss Lolo botika na son bande ko na ngai to saka ba émission photo yebaka nini tozoluba soki boza ba ranking naza na ranking na muchopi si ba poser question muchopi bete yango kara zape yango tika ba téléspectateur tika ba diaspora tika ba boni na biso ba comprendre que muchopi batunye makambu ya tendresse to makambu ya Aminata to ya Mirma aboko yo baseke ba na problème tika commentaire loba
na place to le kaka na ba émission to finga naka ya koloba naka mabe ya biso moto bimisa bosoto na biso libanda tozo bimisa bosoto na biso libanda to boite tozo luka ba vie tozo luka YouTube afuta biso mais faut la rapide le na fingi ndeko na après le bito lobani YouTube etikalaka libela na libela ti lelo toyena ba YouTube oyo YouTube de bandaka déjà kala après biso toyena ngo so toyeko lamusa yango vraiment na sepeli ndenge tendresse akangisaki Miss Lolo bakutani bango mibale batuni bango so bande koyela nini basambi babongisi nde longa na sepeli na place tozana ba ranking bato kolinga botia bango na ba ranking botikali na solo bobeta masolo mususu to le ketapi mususu ba ranking ya 2021 ekota na 2022 te po porter le bisote ba mona bino ba mama mibimba bozo bunda bozo wela nini pe lokote eza kitoko te vraiment tendresse dibinga Miss Lolo azande kuna yo benda koni boma moto Miss Lolo pe tendresse dibinga azande kuna yo benda koni boma moto to saka lokwa neti makambo za ekite moto aya kotia kisongi entre bino mibale boya boli ba te déjà to kinai na l'état dia makambo so comme na l'état dia esili abuo pia pona message na ngana na wana ba vidéo zo circuler za solo Miss Lolo alala ki vraiment na cachot alala ki vraiment na cachot vraiment ndesenga ki lelo ne ba ke parquet nande lelo pe ba vi solution makambo pe sili na ngo ta ba mbongo na bino bien po bato ba komi wana ba soda ba komi ba magistrat ba tebeli ba komi wana bike komamaka avec eloko to baby si mbongo na biso mbongo fait to chata provision mbongo fait to lia mbongo fait to chata ba mega na biso ba connexion na biso eke ko beba makamba zoba ya ba polémique moko ezanga mutuna makolo pe ko porter le biso eloko te vraiment merci bande ko nanga toza pisanga tozonga ensemble et ça vraiment bien makasi na epike message na lobby était bino wa mikolo pour comprendre to lingaka kimia nga na yaka nanga ka pona omeka kimia na yaka opesa moto te po esangi eloko te vraiment na na deuxième étape na ngai oyo ezopesa ngai kanda makasi garçon oyo asali émission mpona kokitisa belle vie ya kofinga belle vie na tuni no tantini tonton pede pampamba yo apede moni yo apede numéro 1 façon na ndenge natali vidéo na elobeli na yo na bapema na yo pede ya numéro 1 oza vraiment tantini pede oke omema mpoka na chaîne ya bato mama papa chaîne na bino niveau ba okeye nango esuki la bino mabe esuki be makasi yo finga belle vie yo vivra na belle vie biso to yebi yo o nga avandi batindeli ngali babina ngatala ko muchope tala nonu lien mo mbalo ninga finga belle vie ata 15 trophée yo ni olinga ni chaîne na bino zo trophée to tata na to mama na zo trophée ono bien te ono loba non te ono bien kuta tete ba lo ti lobi ba chronifuante ba makaye TV obo ya osana bo luka sikisa ba komba ba na tuni yo za kamada belle vie yo belle vie ebi trophée belle vie et ça lui passe pour finga belle vie les mam Cécile azwaka trophée belé les ba pesera mam Cécile ba trophée belé car bino moko na ba chaîne na bino boya ko lobela Cécile azuba trophée belé boy pona nini Cécile azuba trophée belé kaka bino boya ko tia trouble yo comparé chaîne à belle vie o comparé na ba ninga na ba comédien yo lingo tia poto na tuni yo o lingo tia poto na bango et so parabino makasi linga wo tia poto entre belle vie na Sila et so parabino makasi bon na tike belle vie na Sila ba l'examen ba live le ba voyager na mama ni mama bon na ngote ba otikala ko kabona te guerre bino bolukaka et suki la rabino moko belle vie asala bino ni na tuna no bino no mwana bato asala bino ni a tracé chemin na ye asa na entreprise na yo bi combien de personnes belle vie asunga bango yo finga belle vie yo anan yo de belle vie yebi atanga ona yebi le belle vie banda théâtre yo zalaka belle vie yakana la mama belle vie daka yo zalaka na série belle vie la bandi théâtre yo zalaka et boni bilobela solo boy ko seli solo zaoti boni bilobela solo za pisa chaoka olingo diembela na sima belle vie n'importe comment ndiko na mbota na tila bino non moi zoba ya mobali oyo pamba yo
pédé à papa ma ba pekuna na njonzinga ward yango ba pédé na ba lesbienne ba koma pédé numéro 1 des ayut pédé numéro 1 zayo vous finissez la batte pédé na ba lesbienne yo déjà mon lesbienne na théâtre à part ser na 7e bagarre même tandima ki azara lesbienne atika otangi la biso ba komba ba tonyo ba alobaki ba lesbienne yo mon 7e bagarre ba ki mucho pa lesbienne nani a lesbienne ami lobelaka ye moko ke nazalaki ya lesbienne atika na changer tangelanga garçon nini ya théâtre oyo amibima kelebaki ngai na artiste comédien na abi pede tangela ngai pede yo mondenge ofandi bongo ki pede ya makasi ekoti yo makasi okoata koloba te mpe bapasha bayeti kozwa butu basakai na oyo nde sikoyo énergie na ngai osi selongi pabela keba nga basakanaka na biso te keba bobandai na pierrot bomoi moko ayi kosenga pardon prophète naye kosenga pardon na makambo asalaki pierre yo lisusu olekisi oyi kose olobeli belvi apo oyo osenga pardon keba bela soki otika likambo opena na okamwe makasi tolanda mosala oyo eliyesa bino eliyesa bafamille na bino vi na bino parce bino mpe bakoki obunda mpe bokomi na baniveau babelvi bakomi na wana belvi biso totomona ndenge aya na théâtre na crêpe elata poussière na kanga dadi na kashkere na sengle ya kati ya ble abeni génion mais ce que tu boyaka bopalpita belvi nayeba te parce que nga serana nazala no mpe mwa moke me namona belvi modele azalela il faut boloba teke non c'est la même elle est la même hier aujourd'hui et éternellement elle reste belle vue elle était belle vue elle sera belle vue pour toujours boyaka te na bamabala bopalpitaka bolobaka kete nde eza wana belle vue oyo il faut sikoyo eloko ebomanga wana il faut bino tobokomaka il faut naza bimbi na belle vue il faut belle vue ayebanga il faut boyeboy il faut ceci cela ça ne se fait pas nabi moi mobali oyo yoka nono yoka nono koto alobi mpona batrofe mpo moi ke aimbesile azoba nzonzinga warda ngo ezaka mpona bagarçon na bajeune fille oyo baye kosalaki ndumba na kipede na théâtre mikolo parce que wana nini wana namoneka bandumba na bapede oyo basala théâtre mikolo na balesbienne bato basala bango bakombo na bathéâtre mwana ya makasi toyoka baningisa basango na bango ezwaki ebinde tomoni te bomona ke bandeko na ngai badiaspora baabone na biso famille libota botika likambo te botika yango te moko ye yo ati obime Pierrot Ndombasi azalaka pede Pierrot Ndombasi abebisa bato kaka ye aleki su na tv po asenga pardon mpe kaka ye susu na eti kolanda susu émission na ye ka batindela biso kaka alobi ke ye kuta tala théâtre te ayebi kutu bata théâtre te siko oyebisanga nanu mutu ya boye afingi Pierrot apres alobi ke atala théâtre te ayebi bata théâtre te seke mutu aza nsima ya prophète wana seke mutu atindi abino liloba boye esala boye yango ya mpe nanga Pierrot Ndombasi otiki likambo na oregrete nango mutu ana nsima ya likambo ya Pierrot Ndombasi ya clair te eza vraiment clair te sikotala soki azoba ya mutu okanyangala kati ya mutu oyo te makambo oloba talama biloko boye sikoso ebele akangisi ye bomoni belvi mabe biloko boye so belvi akangisi ye apo boleki susu na tv bela ye mpona nini boye bomoteke baosakana na biso bandeko na nga tofongola miso tozolala bakomi kosakana na biso bandeko na ngai tazoba ya pampambo pede ya pampambo ezolakisa na vrai pede ya makasi elobele ya mwasi pede oyo pene akobada ya ngai inspire mokolo kokufa libumu na ya monene lokokufa mpe liwa mabe
Belle-vie c'est bato baolanda ye pour belle-vie a respect a songi te a bilobela te mona bato avandaka ne kimia oh muta bato nzambe apambola na mwa difrane aosunga bato bozala ete poani belle-vie asala mosala ya bateka mapa te peut-être oyeba te belle-vie ateka ballon te belle-vie asala na bureau te ozo comprendre belle-vie na terrasse te belle-vie a na chaîne YouTube aza na bureau ok batechnicien baza bacomédien bazali bametteur en scène bazali belle-vie a na bureau équipe mobimba lelo imaginez ce belle-vie lelo azwinga muchopi belle-vie abi muchopi ya retravailler na Bellard na droit il faut na respecter parce que aza la patronne aza patronne nanga azofutanga siko bino bolinga ba respecter mutu ndenge il faut mutu aza mulai makasi kotina mapata oh yo so obotama na leadership te obotama na l'étoile te ke bakosaka na baétoile bato te belle-vie de titre bande ko jouer déjà va ça ba chaîne na déjà zaka déjà aimé alelisa dans bato belé asepelisa bato belé de aza de ba fanatique bato belé o ba balinga belle-vie le laisse ali chaîne na bato ba ya s'abonner te pourquoi on mérite trophée parce que c'est musale belé yo en fait trophée tamolaka na mutu moko non et maït baloba les paniers circulent encore bani mon soise ba trophée pesa etana ba moyi pesa tana yi soit du trophée c'est 15 ata 20 trophées tel onani pourquoi c'est bon le baka likambu ya bato linga osangisa ka bato pour ça la polémique okati bato ba ya pa bino ba ya s'abonner ba ya kokumisa o makasi le pambola ya mutu ato kiti o mati senza babaki o pambola mutu utika mwana mosa bato évoluer ateki makolo poussière yango yo te nzamba tomola bato bazali kutu makolo salite bato balataka bien te bato atina te nde komisa bango itina olingaki ya lolendo olingaki aza na lolendo ekeyaka lolendo ayaka makolo poussière naka ndenge olobi ayaka makolo poussière wana yango moni lelo avanda na ndeko ya kitoko aza na kar ya danger ana bambongo oyo biso na oyo mistofin to oraisonne fi batindela biso mbongo me ya nango omoni yo quand on va na chaîne on nos émission belle faire photo na chaîne on a fois table fois 1000 parce que moi on a une chaîne wana na travailler na chaîne wana na ibi ba on ba vivre aka na nzimi te salaire no $100 na nzimi en côté mais ce que belle vie a foot ba to minene ba star minene ba cacher cher o biso to na retourner pas belle vie au senti na moi na mama pesi mbongo sepeli parce que ça bien engagé au ça le si moi alemba ndenga tourner ba émission bon foot combien mais ce belle dit que foot ayo non c'est que faut se ndako bongola ta bien pona wana salité ba le otilo wana salité makasi ya on ba chaîne ko il faut ko désabonner pour na désabonner de makasi leka bo 6000 de konanga pour ça bêtise mon kolo chaîne wana aibi biso ba théâtre makasi akon linga jamais émission ne leka pas ça d'accord on ba finga belle vie après na suka na sepela na belle vie Nathalie Kalaba yeba que mission on otinde na belle vie bon ba hypocrite makasi ozoka po yo vanda na biso ba théâtre ozali na chaîne na biso ozali ba groupe na biso WhatsApp Nathalie Kalaba na tangi yo mkolo chaîne na kabwana opo makama beboy comment on dit un journaliste moi pampa bato koni fois moi yebani te afinga belle vie asangisa belle vie ba ninga na biso ba commenter pour andisa popoto mutu mtaza atana ba chaîne eze belé njonji nga wa ya tiaka kaka ba voter nesinga ba sélectionner na njonji nga wa mais na kende na ngai te pona ngamo na satete ngabia na sali na ngango propagande te na sali na promotion na ngote si ba tuna njonji nga wa il faut yo mozala ba fanatique ne belé ba voter yo kati njonji nga wa dans te tsa bongo wala kuta makasi trophée ba somba te le contrat que tu ba on va dépasser en makasi ba somba trophée te ya yoni yo zia ba benga yo ni yango moni bela muta boy amu me fo kangisa desi bela lukoza na bambongo ebele sa ka mukusa parce que au kabela ba te belo sunga ba te bele ba so merci ba pesa na mbwa ba te boy fo kanga bango il faut ko kangisa ba ta boye pour trop c'est trop bêtise comme on commence à casser na mille la biso et bon ça pour moi subir sur la zone on veut qu'a fini belle faire le pas bizoba après elle poste l'émission parce que na pardon ba ti azena na kwiti marambasala ka ebaité monsieur Kouti Olungio tetika mutu na sala ba émission na joie naturelle parce que na Kouti na ça on peut tanga te pour na biobela il faut na naturel na ba nino na obimisa na cerveau na nga yo
te mission mais li kutu la ba tu poussin quand le la poussin nga so le nga poussin nga no le poussin comme quand ko ta ko na ti ponga na okena bino le kona funa no chaîne bino ko sa na ka tangi kombo na nga parce que la tangi Nathalie Kala bala papa Pépé parce que on dit baba kolo chaîne bango baba kolo chaîne baza ba kolo chaîne yete mutu bango te ba poser nini émission muta sala émission za tantine pele si on consali ka ko tia que émission ko tika nga na déclarer bino parce que ça bêtise toi ma chaîne belé to le kana ngo balinga bêtise te ba chaîne belé o bandi ko na na poto ba sepla na biso que mutu mo finga muchopi be abi ke a fanatique muchopi a bo émission le ka o bloquer yango mais c'est bon comme qu'on dit ma ba émission le ka to ko désabonner na ba chaîne na bino mais yeba ke ba chaîne na bino ba fanatique ba Bellevue ba fanatique ba muchopi ba za akatu ba ko désabonner ako nga na mema ba bon sakana biso comme bêtise et comme zoba olalo la muki o calculer comme on a bato olalo la muki o calculer sila olalo la muki o calculer Bellevue olalo la muki o calculer muchopi poani baba ba sala bino ni li pombo na bango sala bino ba ntui e ta bino ntui so za poster Bellevue choka stratégie na peso kumisa ke na studio kuna na bureau na e mama na ndo loba na ko lamu na yo na fait mo kadiselanga au piombo ko bande comme ça sala ngo ba ke na pe kuna parce que ça play ndesi nga ko ke na bureau bela na piaka kabela mbo opesa nzambe so apesa mutu do akokaba kaka so kaba to kaba te so tonga anda ba pesa do tonga kaka mwana ba pesa do akokaba sikoyo asani po finga nga camarade jibo yo finga nga ndeko na ngai on nzamba so pambola e on mtia mabe on dokie peut-être sika yo lalaka emso sikuto lala na carton lala na salon ba tongo pe mso za pe ne lote na ba chaîne nga YouTube ne te biteke vivaka transport kuta mso za ngona nguti continuer ce côté ma commande de konangai continuer ko finga la biso ndo oyeba ba pardon senga ba pardon le kuta vraiment o sengi wana uti ama be finga po ko senga pardon ba bonne boité to lembi trop c'est trop ba mo sakana biso makasi ba mo finga biso makasi pour nini quand tu as un épée, il y a Piron Dombas, tonton Loulou, et dit merci. Non, tu aussi, si on t'a pas dit, la carte, zoba, papa, pédé, papa, oh, pacha, papa, va être au sakane, et qu'on vende de Gonabiso Bellevue. Pour Annie. Yon peut Bellevue linga ko le baté pour Annie Yango. Yon a une mission à Sali. Non, il me sort de Bellevue. Ah, mon cas, parce qu'il y a l'ingara, ma kababo, et tout, moi, mon chopin à Tindioté, pour qu'on Sali boy, pas de bon, quand tu vas à Tindioté, au Tindioté, mon à Sali Yango. Ngai mo na seli parce que na iselinga bietile batindelinga ngabina uchupitala non mo mbalo ninga ofinga Bellevue tani nga olobela Bellevue isa biete mikiti sanja mama ita yo pambola yo tanga komba bato fandela komba ba d'abord pambola te nzamba pambola te mukiete na vraiment décide vraiment tono kangisa bino kabu yo kati équipe Bellevue simba yo kabu la patronne les ambasuka c'est pour ça ba mission na bino bosa ba na liste na bino bokotira mama ni mama te bokotira makamba kinga kati te na bosoba na bino bokotisa rango te po yo nengo vandi bosa ba bengi numéro ya mama ni mama kuna direction c'est bengi yo yate bokotira mama ni mama te keba asunga ba debele pe lelo continuer ko sunga ba moi masana mtia malamu aliya na bato aliya na ba ofeli aliya na bato pasi yo ko sala ngo na tuli yo ko sala ngo vous avez la rétroviseur, vous pouvez dire maman, maman, vous avez la binote, vous keba. Yo me konso na mutambo. Yo, okoswa na mutambo. Yo koswa na mutambo yo. N'importe quoi. Keba vous avez les réseaux sociaux makasi. Ngabe oko meka ba dikona ba comédien nga ya na zawana. Ako meka osimba ba dikona nga zawana. Merci na komi na suka vraiment na monter na ne sengote na monter to luka solution to kata makambo yo to kata yango comment yo ndeko na congolais ndeko na artiste oleki na plateau pour finga ndeko na biso te remarque ko pesa remarque on a repesa ndeko na remarque ba poser question pour na ndeko na yo ko sala ndeko remarque na façon ndenge osala ki boite bongisa bo mais ko finga kande te ko
oyo finga ndeko nanga après lobi bela salle événement oyo suna caméra na bino kwetwa on a évidemment chaîne nango mukona komona kaka bino na événement na biso bo mona nga na osignaler yo komeka ko yaka bakaba comédien te mukona omona nga na osignaler yo na osignaler ba ndeko mi bali o mo bo sala yo utia mabe o finga nyo ba PD ba lesbienne yom to mema biso na lesbienne ba PD ndoki o kufa mabe yo continuer karo kufa mabe. Vraiment merci bande konanga bon limbisanga na zaki vraiment monter kanda bon limbisanga vraiment merci vraiment te kutani sumbala sima parce que na so na bela olobate kande le kinga makasi merci. Comme Mephibosheth, mon handicap était une barrière pour mon entrée au palais. Mais à cause de lui, avec Jésus, j'ai lancé au palais. De tous les temps et de temps en temps, avec cette alliance, je resterai co-héritier de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Kola litama tango nyoso makanisi pe kolela ngai kokolia ya pasi kolata ya pasi yo kolala kutepa ya bato papa eglize komaki mbeto na ngai